Bonjour fidèles téléspectateurs Balandindika TV 243. Balinga Anya Star, la panthère noire de la presse. Mbote na bino bisika bozwami na yebi ke sali vraiment mikolo ebele mikolo mingi o to monanité o bomoningate o ngai pe na moni ba commentaire na binote na moni ba vu na binote et sali vraiment mikolo ebele mais tozongi déjà na terrain ndenge na yebise bino donc tozana pona bino bozala toujours branché et bon s'abonner et belé les sources n'indiquent des 243 TV Borozala de cité. Évitez, hein. Non, Florence, maman.
Maloba et pas ya père Jean-Claude Abada Milulu qui est là qui awa la kati ya cimetière Wete oui ba kotita na monga malamu Boboto Ondeko ezali normal tolela Bola Moso wa mama wa biso ndeko wa biso moninga pe moyebani wa biso oyo azalaki na biso elongo pe atiki biso azongi omboka tata sentiment wana ezali normal tokoki kokondane yango te po Yesu Kristu oyo azali tina ya bomoi bwa biso ye moko alelaki liboso ya liwa ya Lazare nakanisi oyo akotangisa mai ya miso te awa bungisi ndeko aye et toko juger peut-être ndoki na langage facile po il faut tout apenza motema kasi bandeko tobosana tete tozali ba Kristo awa tozali ba Kristo tozali na elikia ya bomoi bwa seko tozali na elikia te soki totiki mokili moye nde tobandi bomoi bwa sika boye bokosila te bongo na elikia wana to zongisa miso mabiso epa ya Nzambe oyo alingaki mama Emily pe na bolingo bwaye amonaki te ngonga na ye koki azonga esika autaki apema na boboto esika wapi pasi ezali te kolela ezali te koswana ezali te maladi ezali te bobele bisengo na bisengo toko sambela po ya molimo mwaye toko benisa esika avandi awa po ya seko to sambela pepo ya bisomei lelo ezali mama Emily lobi ekozala tango mosusu yo na ngai ezala occasion pe ya komituna ndenge nini tokotambusa bomoi bwa biso po te mokolo moko soki totamboli malamu tokutana na mama Emily omboka ya basantu tovanda na mokonzi esika moko po toselelaki ye lokola esengeli. Tout à l'heure nazali kosolola na papa Moyangeli témoignage moko na kanga ya moto moko en Kitebele na mboka Côte d'Ivoire. On a oumeli kuna je fais 15 ans là-bas. Azana mbongo ebele mais vandeli no go ebateke azana mbongo ebele. Et il me disait toujours mon père, mon fils, moi je suis en train de travailler sur cette terre en payant les dettes de ce que les gens feront quand je serai mort. Donc on a mokili moye na zone karazala malamu na bato. Na futa nyongo ya maye bato bakosalela ngai tango na kowa. Na tuni nini yango yo sokufi bakoselo nini na bino mokolo wana na komisokola nga moko te. Bato misusu nde bakosokola ngai. Mokolo wana na kolata nga moko te. Bato misusu nde bakolatisa ngai. Donc nyonso bato misusu nde bakosala pona ngai. Alors ngai fona banda kofuta nyongo ya mosalo bango bakosalela ngai pona kende na nyongo ya moto te na kende malamu Nzambe yamba ngai na motema malamu.
nakanisi ezali liloba esengeli kolendisa moko wa biso awa toye kobenisa esika mama Emily avandi totala pe ndenge nini tovandi na bandeko wa biso so toyeba ike awa ezali po avandaki na biso malamu eske nakosi soki azalaki moto mabe nembe eboleli te asi tokunda ye esili toye tosali priere ale misusu kutu le priere oyo ekipe bango te bazokanisa deja ndenge nini bakomela mbote na bango mbote setembo na inversaka ndeni baomela bambote na bango babeaufort na bango mais toleli po tose rappeler tose souvenir na evandeli na ye okati ya biso bongo evandeli na ye ezala liteya mpo na biso ezala héritage ezala testament ezala leçon oyo atikeli biso po te à travers comportement na ye oyo biso tokomekola mama Emily asala nini akufa libela à travers comportement na ye kitoko oyo biso tokokoba na yango tozali nano na bomoi kombo mama Emily ebunga mokolo moko te akokoba sikawa kozala kati ya biso à travers maye ya malamu oyo atikeli biso lokola ndakisa pe biso tokokoba kosala moko amilobela mama Emily aza esusu na biso na nzoto boye te aza na biso na molimo et c'est moi maintenant na ko continuer kozala mama Emily na malamu alakisaki biso esika nazali oboto okombo ya tata pe ya mwana pe elimo santu amen mokonzi azala na bino bandeko bana balibota lya Nzambe tosangani na esika eye esika wapi mama Emily akomi kopema po ya seko toye awa po na kosambela Nzambe akoba kopesa ye esika ya nkembo esika ya lokumu pe na misala kitoko ndakisa kitoko oyo alakisaki biso mokonzi alakisa ye elongi ya ye yango po na komemia molimo mwa ye tokobenisa esika eyeye avandi ezali esika définitive te omboka na biso ya seko ezali lola avandi awa mais c'est de manière symbolique mais n'est plus ici aza pembeni ya Nzambe wa ye oyo asalelaki na motema molamu et d'ailleurs image botier eza kitoko penza souriante elemboki aza na ye azaki na likambo na moto te aza okangela moto kanda te ko expression à visage elobaka pe prions le Seigneur. Dieu qui fait de tes fidèles l'Église en marche sur la terre pour les accueillir dans la demeure éternelle du ciel, regarde ta famille qui est ici présent au cimetière et fais que ces lieux préparés pour notre maman Emily soient pour nous un rappel de la vie à venir dans le Christ, lui qui rendra nos pauvres corps pareils à son corps glorieux. Lui qui règne avec toi pour le siècle des siècles. Amen. Dieu de qui vient tout réconfort, tu as établi dans ta justice que nos corps mortels, formés de la terre, retourneraient à la terre, mais dans ta miséricorde, tu as changé cette loi pénible en témoignage d'amour. Tu as accordé à Abraham, le père des croyants, une sépulture dans la terre promise. Tu as exalté le dévouement de Tobie à ensevelir ses frères. Tu as voulu que ton fils unique soit déposé dans un tombeau neuf, d'où il se relèverait vainqueur de la mort et gage de notre résurrection à venir. Voilà pourquoi, Seigneur, nous te prions, par la puissance de ta bénédiction, que ce cimetière construit à l'ombre de la croix pour recevoir nos corps mortels soit un lieu de repos et d'espérance. Qu'en ces lieux, les corps de défunts
repose dans la paix. Qu'en ces lieux, le corps de notre maman Émilie repose dans la paix, jusqu'au jour où ils se relèveront immortels lors de la venue glorieuse de ton Fils. Qui en ces lieux, la pensée des vivants s'élève vers l'espérance d'éternité. Que ces lieux montent vers toi la prière pour ceux qui reposent dans le Christ et pour célébrer sans fin ta miséricorde. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour le siècle des siècles. Sikawa bisobanso soki natangi na suka bokozongisa tu es notre vie et notre résurrection. Or sur la croix, par sa résurrection du tombeau, le Christ est vainqueur de la mort et du péché. Acclamons-le, supplions-le. Tu es notre vie et notre résurrection. Ô Christ, Fils de l'homme, en mourant sur la croix, tu as associé ta mère à ta passion. En ressuscitant, tu l'as comblé de joie. Soutiens les affligés, affermis-les dans l'espérance. Tu es notre vie et notre résurrection. Fils du Dieu vivant, tu as ressuscité ton ami Lazare, conduit à la résurrection notre maman Émilie que tu as rachetée par ton sang. Tu es notre vie et notre résurrection. Consolateur des affligés, tu as eu pitié des larmes d'une mère et tu lui as rendu son Fils. Apaise la douleur de nos frères, de nos sœurs, éprouvés par les deuils. Tu es notre vie et notre résurrection. Lumière du monde, tu as rendu la vue aux aveugles. Révèle ton visage à ceux dont nous avons fermé les yeux. Révèle ton visage à notre maman Émilie. Tu es notre vie et notre résurrection. Éclaire ceux qui ne te connaissent pas, ceux qui n'ont pas d'espérance, qu'ils croient à la résurrection et à la vie éternelle. Tu es notre vie et notre résurrection. Quand nous devons quitter ce monde qui passe, accueille-nous dans la demeure éternelle du Père. Tu es notre vie et notre résurrection. Bozindo ya motema moye pe na boyambi azali na yango tombola sambo ya ye epai ya mokonzi mingi penza po ya mama Émilie kosenga na mokonzi alendisa mama Émilie na kozala pene na oyo ye asalelaki kosambela po na libota atiki pe bayebanso atiki tosambeli. azali mouvement oyo esalelaki yo nzambe tika ete tata olamu nyonso oyo asalikaki ezwi olamu epai na yo nzambe tika yo nzambe tata oyamba ye ozala ye elongo papa oyambwe obeleli yo nzambe na bolamu nyonso na mayemanso na bana tiki na makopa tiki misala mabe mine okufa te kasi yo nzambe tombola yango na libota mpo na papa tala na boyambi oyo mame mine azalaki na yango abosanaki moto moko te Mama Émilie molongani wa yo libota mobimba baninga pe bayebani bazali lisusu kokundola mayemanso salaki okati ya bango pe bazali na elika ete owei kasi owei te ozali kokoba kozala okati ya bango okati ya biso na lolenge mosusu
Pene pene na nzambe siko ozali batela papa pe libota mobimba. Pene pene na nzambe sika ozali batela baninga pe bayebani banso bayozalaki na bango elongo. Pe zala molobeli wa biso banso epai ya mokonzi nzambe. Tata wa biso ozali likolo bato bakumisa mpona yo nandima mokonzi wa yo oyelingi yo basala yango se lokola bakusaka olikolo pesa biso lelo bilei na mokolo mokolo libisa mabe na biso lokola biso tokolemisaka baninga salisa biso tondima masengenya te pe bikisa biso mabe maso na yo bokonzi nguya na nkembo olileko biso seko. Amen. Maria Lusako otondi gracia mokonzi azali na yo abenisi yo yango ya basi banso abenisi pe Yesu mwana na yo. Santo Maria mama wa Nzambe sambela mpo ya biso basumuki sikawa kotamwa liwa na biso. Amen. Maria Lusako otondi gracia mokonzi azali na yo abenisi yo yango ya basi banso abenisi pe Yesu mwana na yo. Santo Maria mama wa Nzambe sambela mpo ya biso basumuki sikawa kotamwa liwa na biso. Amen. Maria Lusako otondi gracia mokonzi azali na yo abenisi yo yango ya basi banso abenisi pe Yesu mwana na yo. Santo Maria mama wa Nzambe sambela mpo ya biso basumuki sikawa kotamwa liwa na biso. Amen. Maria Lusako otondi gracia mokonzi azali na yo abenisi yo yango ya basi banso abenisi pe Yesu mwana na yo. Santo Maria mama wa Nzambe sambela mpo ya biso basumuki sikawa kotamwa liwa na biso. Amen. Kembo na tata kembo na mwana kembo na elimo santu lokola ezalaka olibandela pe sikawa pe na bileko biso seko. Amen. Kolakisa notango tozali na bomoi ekosila te atako osila te po yawe kokoba kolinga ye me physiquement lisusu te na molizali ya koyebisa ye moko liloba. Non, non, non. Liloba yango wana. Repose en paix, nous ne t'oublierons jamais. Mama Émilie Makosoni Ilangi. Repose en paix, nous ne t'oublierons jamais. Mama Émilie Makosoni Ilangi. Repose en paix, nous ne t'oublierons jamais. Maluba o tobimisi ezala kaka ya mbebote kasi ezala oyeuti okati ya bozino ya mitema na biso. Et ceci dit epesi biso devoir ya kukanisa ye tango inso na losambo na biso ya mokolo na mokolo. Tango kosambela na sambo na yo kanisa Mama Émilie. Mokonzi azala na bino. Que Dieu vous bénisse, le Père de qui vient tout réconfort, lui qui a créé l'homme pour qu'il vive et qu'il ait la vie en plénitude. Amen. Amen. À nous les vivants, qu'il pardonne nos fautes, à tous les défunts, spécialement à Mama Émilie, qu'il ouvre son paradis de lumière et de paix. Amen. Amen. Nous croyons que le Christ est vraiment ressuscité, que Dieu affermisse notre espérance de vivre avec lui éternellement. Amen. Amen. Et que Dieu Tout-Puissant vous bénisse et vous garde, le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Amen. Ozala na boboto wa Christ.
Yambwisanga onzela ya malamu sengele likolo maokamanga kingombokaya Vas-y, vas-y. Mokonzi ya kolongola mama Emily makusoni mayo miso liwa lizali lisusu te mawa boleli na pe na pasi iso isilinye mambi makala maleki okombo ya tata pe ya mwana pe ya limosantu amen mokonzi azala na bino boboto okokaki kobanda na 17h soko bapesaki ngai
naya na 17h bongo bolimbisa na ndenge te bozeli mingi bosala misa maye awa tozali kokanisa bosukisi eleko ya mawa uta bozwi liwa okati ya libota awa mama Emily atiki bino eza bipai ya bomama to bopapa bayebani bakristu bandeko tosangani boye po te tocelebre résurrection biso toyebi na boyambi bwa biso te soko towei tokokende epai ya nzambe oyo tolikaki oyo tozalaki kokota sango misa mikomiso kosala mpe bantomo ndenge na ndenge kozala bato malamu mokili po te mokolo moko tokutana na ye bongo na eliki ya enene te tozali kocelebre suka ya bizoli 40 jours yezu abuti yo likolo bayebanso bawei na boyambi basengeli koyeba te soko bawei mpe na boyambi na lisalisi ya eklesia na misa boye tokosengela nzambe te ayamba mama Emily bongo biso baye totikala na mayokima mokolo moko mpe biso tokokende liwa likokuta biso tosambela mpo ya libota po te bomoko botikala eloko ekosoutenir bino unité ezolobi bokeselwa biso na bapagano ezali te biso bakristu tozali moko atako mokili mozali kobendabenda biso kasi tozali na bomoko nzambe azali moko na mwana wa ye na eli mosani tosambela mpo ya yango tosambela mpo te awa mama Emily akei biso totikala lokola bato baye bakabwani te kasi bakristu baye na kati ya libota baye bayebi kolimbisana mpe kopesana maboko mpo ya kotonga libota eklesia ya yambo tokoya masumu ya biso mpo te tobongo kolia na motema molamu lipatili ya pasikale ya mokolo mwa lelo Bwana ndeko biso na lipatile ya pasikale ya misa oyembela tata nzambe loyembo la kele
Kemona tata, alléluia, kemona mwana, kemona limo, alléluia. Kemona tata, alléluia, kemona mwana, kemona limo, alléluia. Kemona tata, kemona mwana, asamisi biso, alléluia. Kemona tata, yokela yengolu asangana na basantu esengo ya lobiko natikala mikolo miso ondako yayo tokobondela bongo